mbote ba mama, mbote ba papa. Bokolanda mission na ngai, tolinga na biso na kati ya RD Congo Info, tokolobela bolingo na kati na biso bato. Mbote ba mama, merci mingi lokobo ya banga na banda na bino. Merci mingi lokobo butala kangai. Ngai mama ni na yesu na émission na ngato linga na biso na kati ya rdcongoinfo.fr. Ba mama, ba papa, ba ndeko na lingi bino mingi. Nzambe aza bolingo. Epai bolingo ezali, epai nzambe azali. Epai bolingo ezate, epai nzambe azate. Biso nyonso tosenga nzambe atondisa biso motema na bolingo. Biso nyonso tosenga nzambe atondisa biso motema na bolingo. Po bolingo eleki nyonso. Moto azangi bolingo eza mawa mingi. Ezala banzete, ezala banyama, ezala mbisi, ezala eloko nyonso nzambe asala aza na besoin bolingo. Eloko nyonso nzambe asala na mokili eza na besoin bolingo. Yango no mona te ya kamikoso to makamba bolingo. Lelo oyo na yena likambo oyo eza ko sala mape sala maka mingi na kati ya communauté na biso na milieu na biso. Biso ba congolais na ba congolaises tolingana kate. Tolingana kata mukie te. Tozana bolingo te. Esengo na biso tomona moninga zo souffrir. Esengo na biso tomona moninga zo lela. So moninga zo lela, moninga zo souffrir tozo sekaye. Tozanga na biso bolingo. Tosenga nzambe asunga biso atonsa motema na biso na bolingo. Bandeko nanga. Tomona kana ba bisala. O lelo na yeko lobala likambo na yeko betela sete na likambo ya musala. Bandeko. Boyebi to hutaka na bamboka to tiki bamboka na biso to yena mboko yo. Po to vivre mieux. Boyebi bato ya mbongo bayera kaka na mboko na ba vacances. Bayena ba vacances bazongi. Soko moni mutavandi awa aluki musala aluki mukanda azui musala seke yepa ekoluka ayiko se débrouiller aluka luka baton so balukaka muto millionnaire azalita ba millionnaire bo bazako na mboka bazoka mbongo na bona ndenge na bango baya ko sala ba fête na bango baya ko sala ba vacances na bango. Donc biso ni sondeli tozali awa tulukaka mais likambo oyo ngana remarquer o pe bandeko mingi pe ba mona okokende na musala okeyi okoti na musala ozuki musala ozu musala oke na musala oke kokuta bandeko na yo ya ba congolais na ba congolaises na musala bandeko na yo okokuta kuna oliba fungola maboko ba yamba yo na motema moko okokota so bayebi ka oza congolaise babandi ko bombele yo babandi ko sala baba makamoko bo batia mal à l'aise. Congolais a préféré azala malamu na étranger. A préféré à rendre service na étranger que na komoninga na congolais ou congolaise na ba misala to mona kango mi wana peza bo mata bokita isala makandengi wana. Ukumona moninga ye ndeko na yo awuti kuna aluki musala zute ti aye ayiko zwa musala pa yo zali yo mtokomi mobomi na ye. Yo mtokomi ndoki pona ye okotelema okekoloba makambo n'importe quoi okokoloba makambo lokute pa ya mukonzi po ba mona ye mabe o préférer ozala malamu na bato mususu ya mboka mususu ke ndeko na yo oyo kokota oyo ayeko kuta yo wana bandeko nanga ba mama batata soki osali bolamu na ndeko na yo te okosala na nani okosala na mopaya mopaya na bokokuta na ye na mboka to bana na bino bakokuta na nzela uba kubeta ka lisolo okumona na ba misala omona ba mali na ba mali bazalaka soudé okumona ba oye bazalaka soudé kaka biso okumona okende na ba misala surtout ba misala oya aide à la personne okumona de ba mama na ba tata omona surtout ba mama baza kuswana baza kubunda ti basimba ni babimisi ni ba secret na musala bakutuna okumona batuna okumona ka ba congolaise
mais eza soni botika nano makambo ebandeko na tozana na bolingo botika makambo na bino ya ko kobomana kana kata misala musala ngo pe tosala bambo ngo tozwaka pe iloko malonga pe tosombaka te toko pe kosomba pe liwate mbongo ngo otozwaka ezaka poto vivre malamu tolala na ndako malamu tozana na bonne santé tolia bambongo ya poto tozwaka eza poto tosala ba bonding te mondela zaka peso na gauche azui na droite peso na droite azui na gauche ezaka poto vivre en bonne santé eza poto sala na mabete bokoma kokosala baninga mabe na mosala oyo oye moninga ye olio yamba ye bato mususu mama mususu batika mosala mpona bandeko na bango bacongolaise oyo akokuta na mosala omona non vraiment wana eza moka ya bolingo kaka bino bacongolaise baloba kaka bino mabe kaka ya utaka epa na bino bozalaka na makambo moko mabe munoko bobatelaka te kaka bino bato mususu te kaka bino mpona nini bino kaka mpona nini so bokomi place bokomi na million moko fo bamona kaka bino fo bolakisa kaka bino boza bacongolaise bino kaka ngai wana eza nzambe eza yo te yo za mabele kokufa kotika nyonso ngai nani vino yo lelo oza kolia oza komela oyo vino alobi te botika makambo na bino tomona kongo mingi na milio ya misala tomona kongo mingi na milio ya misala bandeko tolingana bible zo na biso tolingana aimez-vous les uns les autres nalobi kaka te bolinga kaka bandeko na bino bacongolais bokolinga bato nyonso mais ndeko na aza ndeko na yo okokolinga koyina ndeko no oyo bozosala na ye okamata akomi enemi na yo okoluka epa ya directeur epa mokonzi okoloba mabe na ye olio ocouvre ye olio obomba ye yo moto ya liboso mobomi na yo ye mobomi na ye yo bamama tomonaka yango esalamaka mingi botika makambo wana tolingana tozala soude tozala bana mama moko tata moko soki okuti moninga na mosala batela monoko soki okuti moninga na mosala yamba moninga na maboko yamba ye na motema moko soki mosala eza pasi lakisa ye mosala kolinga te akende biso toumeli awa bino bokoya siko ndenge boya awa boyebaka biso tozali awa biso toyebi bato nyonso ndenge ezali awa toyebi bato bino banani nani aya awuta na afrique kuna ye na mosala na mokongo awa nani awuta na afrique kuna aya na ndako na mokongo nani awuta na afrique kuna aya na bagriffe na mokongo biso nyonso ndenge towuta na afrique toya na bavalise tokoma kaka tozwi nyonso bon yo kokoloba yo oleki nani yo nani yo leka nani yo leki nzambe yo mokolo yo kokufa yo oza mabele oza poussière okozonga poussière linga moninga na yo nani toi qui toi rien toi poussière tu retourneras poussière pardon. Oh, il y a le dit, moi, c'est Dieu qui est lui. Il a dit, je suis le Dieu d'Abraham, d'Isaac, de Jacob. Je suis. C'est lui qui suit. Pas toi. Linga moninga na yo. Poko boma na musala. Oko boma moninga, okoluka moninga ba problème musala. Musala ngope ya yo pete ya mundele. Sala na bolingo na ndeko na yo. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Sepela TV vous offre plus de 150 chaînes qui sont RTNC 1, RTNC 3, RTV F1, Télé 50, B1 TV, Digital Congo, RTGA, Kin Malebo, les chaînes françaises, les chaînes africaines, les chaînes du sport et aussi YouTube. Voici la liste de nos partenaires de médias. Nous pouvons aussi vous offrir votre propre chaîne. Sepela TV marche par Internet qui vous permet de transporter votre boîtier partout dans le monde. Contactez-nous aujourd'hui pour votre décodeur de Sepela TV. Sepela TV créé pour les Congolais, par les Congolais. Okukuma na
musa olingi ba mindele ba mona ke yo yebi yo za malamu yo za boye yo okomona ba musu bazalaka soki baza bango na baninga azana baninga akozala malamu soka monika moninga congolais akoti wana bandi koloba français po ba mona ke yaza différent na baninga wana zani eza manque ya bolingo eza pe manque ya respect mutu oyo aza fier ne pas ya uta akomona ndeko na ye akozala lokwa ba mali bazalaka mali atikaka ndeko na ye te ba Sénégalais batikaka ba ndeko na bango te to mona akana bino mutu ozala na ba division na ba esika misala bino kaka bo bebisaka bino ba mama bino ba papa bino surtout ba mama ba batelaka monoko te ba mama na classe musala ba pesaka bato soni ba mama ba pesaka bato soni ba pesaka biso soni na miso ba mindele na ba comportement na bango ba uta na ngona soki wapi ba yana ngoti na musala umuna ba kosala camarade ba congolais mba so basali camarade suka so ba komi ko ba ko kutana na bandako na bango ba tiki musala ba komi ko kutana na balabala. Oh là là, ils ont mawatro. Nga souki na monika congolaise ba komi camarade intime boy. Na bi dans 2 ans 3 ans mona ba secret na bango ndenge oh na libanda wane ba kutana na bandako ba kutana pa ba libali na bango bazoke na ba lobi ba ko panza na musala mona ba ko swa na kuna nyuso ko bima misala mindela nyuso na musala mindela nyuso ba ko ibaki oh mobali okuna sala ka boy ba kuna na mobali ka boy e okuna yiba ki boy oh soni botika makambona so bozana musala bozala uni musala musala bolingana musala eza musala ba collègue musala bo mema ba ona ndako te bo kutana kana musala kuna parce que boko sala ki camarade na musala bo wuti na musala bo memi ki camarade tina ndako ale boko le bo bebana boko bunda na musala kuna boko bimisa na musala kuna comme soni surtout bato ba basala na service à la personne ba wala ba mamu basala na service à la personne bango na mtu waza bato o mususu wanga na yebite mais o basa na service à la personne bango na ba bato ba problème partout ba ka problème botika makambo wana bolingana botika makambo na ndeko no soka ye na musala yo zaki wana bandaka na sunga ye yo peso ko ye o uti pa mususu o ye na musala okuti bato bazaki wana bandaka la bandeko no bazaki wana bi kitisa yo ka bango ko ya te ngai yo ngai yazala kate ngai nzambe donc botika bozala ka so bokomi place kaka bamona bino so bokomi kana place bamona ka bino il faut se faire remarquer kaka baye baka boza ba congolaise parce que bato msona mokili bazala te kaka ba congolaise mto bazalaka il faut se remarquer na ba manière na bino wana ba ndenge na bino ko sala wana ou ya désagréable wana hein pour ça rater na moi dignité moi personnalité. Heureusement ça ba maman nyuso te. Heureusement na kotia ba maman nyuso na sac te. Il y a des mamans qui sont dignes. Il y a des mamans ba pesa bato soni na musala. Pona ni pona manque ya bolingo. Pona ni pona moi je connais. Moi je suis moi tu es rien. Tu es rien, tu es poussière. Je répète encore tu es rien, tu n'es rien parce que nous allons au bata lobby na yo éviter. Oye lobby éviter nzambe ka yimto ayibi. Mukolo kufa koto éviter. Okola la pena pongyo okay boyona biloko nusu yo mokilo yo kozana ngo yo ko tuta tolo yo ezala maquillage ezala lamba ezala ndako ekotika oyona poussière alors bolingo lekinyoso ozana bolingo na se ato kufi okeli kolo okozala kana bolingo lekinyoso to pona ni okoyina ndeko na yo o préfère oyina olinga mutu musuke ndeko na yo moko. Ou que ça m'a beaucoup n'est pas directeur, tu es pas directeur, pas chef, au fond d'un déconnant, on va le la msala. Ah! Au moins, les msous, déconnant, t'as même eu la msala. Nous baloquer les pour l'année. En tout cas, ils sont dans la zone pour et ça la passe unique. Ba maman msou bazole la, ba papa msou bazole la na comportement wana. Ba maman to lingana. So na nini moninga na ko tonga ite. So na nini moninga na ko finga ite. So na nini moninga na ko luka liwana ite. So na nini moninga na ko luka na koluka bonheur na ye na kosala ye mabete mabe nguyo okosala moninga pona nini papa mama pona nini papa pona biloko mokili pona musala okosala pena musala ngoko sali 1 an 2 ans 10 ans 3 15 ans okufi na petit musala okomema pa musala ngona cimetière te vi na yo lobi za na maboko nzambe
Pona ni konyokola moninga, pona ni ko ba comportement mabe. Bande ko nanga botika makambo za malamu te. Botika ngonga mama ni na Yesus. Na Yesus. Na Yesus. Ngala kotika na koloba te. Oyo komona mabe amona ne mabe. Mais ngala kotika te koloba parce que ikomi koleka. Poso to tiki boy. Bana na biso ba bana na biso ba koko na biso. O baza meki ba komona ke ba comportement les malamu. Alors que za malamu te fo batu ba beta sete. Po batu ba lamu kawala. Non non. Nzela o bato zo ke les malamu te tozo na droit chemin. Bato bakoma kaka des autres bato omona mutu mwasi mo bakofanda ko bato ko pimsa maloba ko ako kanisa te ako iba te gravité ya maloba zo pimsa mo nakona gravité ya likambo do makamnyo surtout bakoma omona bango za pété ba comportement mususu oyo eza anormal et pas na biso ba congolais eza normal ndeni babo ya biso tout partout to kende na gabo ba bengana ka ba congolais na ba congolais na Angola ba congolais na ba congolais ba bengana bango na Kenya na Burundi partout. Pour la nuit, vous se posez la question pourquoi? Na Congo place vie pareil, pourquoi? Pour le comportement anormal. Pour le manque de savoir-vivre. Et heureusement c'est pas toutes les Congolaises. Nazoba oyo wana bazo o bango ba yebi nek basala. Au moins les mso na kata ba train. Soko ba bandi ko lobawa. Il faut ba yeba ka za bango. Na kata ba métro, ukoloba uyebi ko baninga bazali wana. Balembi ba uti besala muzo kuluba ozo ganga lokoza na zanga ngambela na kati batro ozo ganga lokoza na kimbante tout le monde quand même ba château rejoindre partout kaka bino ba yeba bino ba kuma na étiquette bosa na makasi bo changer pe ba congolais ba ba congolais les congolais ont changé elles sont plus comme elles étaient avant. Balo ba pe atamo ka mon pe malamu pe to sepela pe. Pour la comportement na bino wana, ba comportement wana, faut beau changer. Moi faire personnalité zalaka, dignité zalaka. Vraiment, et comme nous allons dans moyo ngwana. Tout ça makasi to bomwana, to se nzamba songa biso. Na ba prière. Nzamba songa biso na kubatela monoko. Contrôler mon nom. Au cours ça peut monter les kamukani no peut mon nom. Il faut le bakaka. C'est plus fort que toi, non? Moi c'est pas ça la peur mon épée avec na yenya le but ameli na ya. Mais comme on a ça qui na moi na lelo. Ya ko le bayangwana. Na kati na place musala so yebi ozana musala ozana ndeko no congolais za wana ya mbaye. Yo peso ko ye okuti ndeko na musala za wana mi kite ça bozala na bomoko bosala na mabete kulungwa na te okon funda moninga na okone pa mokonzi po balongola na musala non omoni asali mabebe ngai e mama yaka omoni awa basala bo omoni osala ki boko sala ngo suteza malamu to so ba yibe ko za malamu te ko kende to kuno koloba ayika siko atana ayiko sala te bolongola wana kindoki za teke na buma kindoki maloba mabe kula moninga mabe donc etika la malamu nzamba batela bino avec na verset moko ya kopesa bino lelo eza na proverbe on a teke na bombela ki bino lelo ezali proverbe 16:23. Elobi, celui qui est sage de cœur manifeste la sagesse par sa bouche. Oyo azali sage na kati ya motema. Abimisaka yango sagesse ne na munoko na maloba ne azoloba. Soko toni na sagesse makambo ezo bimisa. Ezo buta na motema no ezo bima pe na sagesse ezo pesa bato kinya. Ezo pesa bato esenko. C'est ça on appelle bino proverbe méditer en bon, méditer en gros, ils ont un proverbe, je vous donne la bouche de sagesse laquelle on avait, la bouche juste produit de sagesse. Celui qui est sage de cœur manifeste la sagesse par sa bouche. Proverbe 16:23. À méditer, hein. 16:23. Proverbe 16:23. Proverbe 16:23. Botika malamu, zamba pambola bino, tokuta na mbala sima. Bye mama nya lingi bino mingi, omona mabete, mais il faut to beta kasete. Pour talakaka bana na biso bakoko na biso fo ba bomo ba yeba ka makambo eza malamu o eza mabe pour biso moto toza miroir ya libota ya famille
kotika malamu nzambe apameli na kombo na Yesu amen.